Nyata siko nyata. Allez, musique. Nalikambo etali kopona candidat commun. O bandate kocha ba pression et pas ba leader. Oh non, leader yoko satima mutwana te. Oh eloko komaka congolais yango wana. Naso bengi si Félix, bengi Vital. Comment tu n'as base na bango botina pepo baye. Bakubela sur la base à tempo. So bo solo lite botu base. Oui, c'est une base na yo. Base, kana tuna base. Fatigué de vos prétextes, soi-disant pour notre bien. Tous les mbibos sont malades, ils sont fait tonner contre la base. Ils sont fatigués les bases. Mokende les bos sont la base. Mozonga si ma peine à base, moka kaka na pour la base. Bosengi ma pona mi ba pese bino e kone kotu na base. Kobota tobota na base. Mwana tanga otuni na base. Sope totuni base na biese baboyi tolanda musona na bino. Moka tokabeli base. Mama na base. Zaire ke na base. Tunaki base. Ulu lisusu teme base. Mototo wa topoto liya sila mukia. Toboy busoba wana. Avana yemana tunaki base. Ulu lisusu teme base. Mototo wa topoto liya sila mukia. Konga sangisa banana ya. Uya tatu na bawaya. Badevelope deja kala. Eske batunaki base. Ya solo. Avant ba Rwanda ba ya batuna kibasi. Ndeko Jean-Pierre Bemba, Ndeko Vital Kamere, Ndeko Martin Fayulu, Ndeko Freddy Matungulu, Ndeko Moïse Katumbi, Ndeko Adolphe Muzito, na Ndeko Félix Tshisekedi, basali be famille bo Moko tatabo moto akokabola biso te. Eloko tosali awa lelo na miso na bino peuple mokonzi pe na miso nzambe aza kotala biso likolo. Ezali tomeli mbondo trahir peuple te. Oyo akotrahir peuple kombo na ye likama. Bino moko mutu kokozwela ye sikoyo mokano. En tout cas, bande kunangai soki nazwi nazwi mwa likambo wana omoni likambo baza koprete serment po na likama oyo akotrahir peuple, donc akozwa likama oyo akotrahir peuple akozwa likama. De likama na ebite soki batu mususu bayebi te likama ezali sorte moko accident ou bien malédiction. Yango toza komituna na likambo oyo eleki na Genève na ndenge bakei koyokana toyoki vraiment ebele basusu kolie baloba baraisonne ndenge batu baraisonnaka baza kofinga basusu boye de toyoki tellement ebele. Mais pour Nanga Jean-Marie,
namoni ke tant mususu likambo wana ezalaki bien te pona peuple tant mususu ezali bien pona peuple mais bandeko na ngai tobosana te esika bato mibale misatu basangani ezala likambo ya mabe soki baza na liloba moko bakoresure de eloko wana kaka nde nalingi na attirer attention na biso bakongolais ke place oyo bato basangani mibale ou bien misatu soki baza na likanisi moko baza na liloba moko baza na amour na kati na bango ndeko na ngai likambo wana ata eza ya koboma moto bakoresire yango moni bato ya mitema mabe bato ya ndoki bato ya nini baresisaka de soki moko asali re na place wana baotika esu koresir te ozomona yango bandeko na ngai nalingi naona nabenga ava totuna na base totuna nano base totuna base soki likambo nini balobi lelo émission ya biso ezali kaka tokobanda kobenga bato po totuna base tozwi moto ya liboso oyo tolingi tobenga ye totuna nano na base soki akoloba nini soki akorépondre biso namoni moto oyo aza kozwa biso te aza disponible te alors tokati ye tokende nanu epai na bato mosusu yango eloko ngai nazotuna bandeko na ngai eske batrahir peuple ou bien batrahir peuple te nde motuna na ngai yango wana yango sikoyo toluka motu nini oyo akopesa biso eyano po tokoka koyeba tokoka kosolola soki ya solo batrahir peuple ou bien batrahir peuple te nakobanda kopesa bino bakombo ya bato te parce que bobandaka koyoka. Allô? Oui. Bonjour ndeko na ngai ndenge nini? Takaboy. Oza bien? Kitoko na ele. Est-ce que avant loba nango tunaki base? Na tuni base te bandeko. Otuni base te quoi? Hein? Il faut na base, ne benga boy. Jana kata na tuna base. Ah, tuna na base comme ça na pesi yo 2 secondes tuna base soki ba koloba nini comme ça to solo la ngai na yo. Bon mais ça te. Na tuna base na zo benga. OK. OK. Merci. Tokati tozo tuna base. Azo tuna base soki base lobi nini. Yango nakati alobi atuna nano base siko ngana banda ko poser ye ba question soki akoloba nini. Voilà. Nakanisi base yango umelaka te. Base monsieur esalaka 24 heures. Base monsieur esalaka 1 heure. Base monsieur esalaka 30 secondes. Base monsieur esalaka 2 heures. Base monsieur de base o bazana raisonnement rapide. Ba umelaka te. Neti oyo ya tata oyo nzela tuna ye. Alors de Konangai. Papa. Nayebi ke oso tuni base. Nga na lingi na tuna motuna oyo. Na makambo oyo eleki na Genève epa na bato da biso ya opposition. Hein? Yo omoni eli likambo yango ndenge nini? Est-ce que ba trahir peuple ou bien ba trahir peuple te parce que ndeko na biso Félix Tshisekedi alobaki soki ba trahir di peuple ba kozwa likama. Oyebi likama ezalaka nini? Likama ezali eloko osakana te. Ezali accident moko mutu akoki kokata na mutu akoki ta mususu ekoma nango malédiction okomi vraiment mutu oza kobwate. Yango nga na tuni yo na makambo wana ba trahir peuple ou bien ba trahir peuple te. Merci mingi ndeko na ngai Jean-Marie na motuno tuninga oyo vraiment en tout cas biso tozana ba politicien te ndenge monane wana ba trahir penza peuple ba nyoso ba kinega ba trahir peuple comment yo leader obima
na mboka okende ba conférence et puis conférence ka mo basalite oza mbala misatu ya misatu ba kindaki liboso na Sénégal na Dakar parce que Dakar est abouti na eloko te et mibale bakei na Bruxelles ya Bruxelles et abouti na eloko te ya misatu yango nde bakei na Genève donc toi conférence ça kei wana pa baluka candidat commun donc ba tuna base kaka te moi yo okende leader politique okende na ba réunion minimum si base na ote okomi kuna omi signer ou bien avant signer faut na base tuni base te o signer aussi d'ici tant moni base kuna etomboki obio na retraite scientifique nanga na tuna base vraiment tout ça pour ça leader a bon côté mais Congo na ebiso Congo tout ça va politicien te on se rendre dans ba ventiler ba on ça va ventiler mutamala mazate mais parce que Congo vraiment réseau bazua na balobi pour complicité moko elekaki na kati wana luka complicité elekaki na kati wana est-ce que bakokaki ko annuler kaka signature na ndenge wana jamais ata complicité na kati mais ça vous avez complicité ça na kati ko signer te kambo ya bina na osama kambo te na moja complicité c'est que ba on peut ba complice comment ça complicité na makambo boye bien on ça na kati ay bondimi en signer c'est bien on va complice est-ce que yo moni vraiment que réseau ezali pour na complicité wana ndenge balobi ke Fayulu akosaki Tshisekedi moi ba conflit wana moi ba jeu wana likaki wana yo omoni vraiment que complicité wana ko vraiment ko trahir tout un peuple net ba congolais nandimité yo kwana muke basali ko tout peuple té mais bango moko ndé batayi peuple somona ko nazomona pe moi bato basili ba nyoso balembi na bango nyoso za 5 wana za soki 7 to mona muto pe confiance té bon en tout cas na mo babi Fayulu mais ezala ngo bien Fayulu mais so omoni makambo yo mabiso yango mo na mboka na biso to za na passe ceux qui sont na banyo na kina exemple muke so za na ba orchestre ya musique sur ka leader akufi orchestre kufa il est pèse banda eti na kufa za na Belgique na Frigo DPC kufa na Bandakala wow abako banda président Kasaba kufa kala un père Mobutu akenda na MPR na ye il faut au moins na makambo na musika moi Kabila pe azali wana ndi tozoba to bengani ye PPDP kei biso tozaka na eloko moko etikala te ezaka ka soki mutu akei akendango pepe kala akufi apika bakuba kei tozomona lombo akufi okeja se kei tozana problème tozana lokola Josara akufi nano te Zaikope ekufa te nyo longa sana no atibo kimi sana yemo so ya akufi pe Zaikope kei donc eloko yango omoni so dalibo heureusement le mususu bano ba to boti na poto bozama ele mususu batika ko tikela ba bota sima ba hérité loko moni mundeza kosa eloko amaka toujours moi ananga la mona ta muto ko sa lomri mitwa minene a papa so ça na mona moka moi c'est mona ça ka pempe na yona ozo mona na osala pour y continuer biso pa biso na continuité zate yango esilisi biso valeur parce que ngai soki tata na ngai azalaki na valeur na nini na ndenge tozomona awa Charles lokola famille na bango eza toujours na valeur ba ti na Charles ata sali mabe ndenge nini oza toujours na valeur mais tala na mboka na biso bato bazalaki na valeur de basili valeur de na niveau moko pour na nini pour continuité ezalité parce que likambo yozo lobela ok comme ça biso la mingi vuma koza la congolais mais eza mboka na biso eza mingi po oni sozomona oyo atuka tozomona elo oli totikela bana na sima d'abord eza na politique ya okomate so talema eloko moko okomi bato batia on a sima batika otanga et eloko moko toza na politique batia okomaka ya kotikela bato héritage batanga tosaka bo eloko ya te est-ce bana na biso bakabunga nzela omoni bana bakoya poto Maropo ya Congo, ils sont na Congo, maropo ya po avec eloko mo eza konete. Ya déjà atozaka ba so bité, donc les congés na Congo abali. Ah, alors que quand tu fais ça ba guerre. Comment ndé ba ko tibona na ba école na bango ba ke, ou les za ba guerre, ça le quoi Zamba.
Ok. Alors que biso. Ok, naza na besoin na kata yo parce que ngai pe fona tu na base. Base balobi nini yango ifona kata yo. Makambo na ebisio tu na base na yo ozongela. Ok. Soko kolinga. Ok. Ngai pe na kati po ekomi ke osali na likambo liboso après otuni base. Pourquoi na kana signé? Papa. Na kopesa exemple na bien. Et comme si enfin tu na moi na classe, faut tu na base. Avant yo oza na mwasi na yo na butu. Faut tu na base. Hein? Yo que bakambo ba base ba français ngo bala yeleki mingi. Yo lisusu ba tema ngo mala muté. Yo lisusu olingo lekisa. Bongo oza na mwasi na yo ozu na base. Oza na bala na ki de classe na base. Bongo bato yango nyonso baza kuna liboso bango nyonso babala ba étranger. Est-ce que batuna ki base liboso? Okamwa. Baza na base ya bambuka mino misusu batuna ki base. Na bina bodawa tango ba ko ba na Kabila na mbongo na Kabila na mbongo ya Kongo Kabila ye makolongulu ali mbona na mboka na biso batuni base mbongo ba pesa bino miette ese butuna ki base taba ya Kongo na mboka moko aso na ita so wapi amba kende sala réunion kuna basi ba 3 millions ese batuna ki base ese batuna ki aleka ta eloko na ibisa so ki ibisa belaki batuna ki base. En tout cas, yo lukaba problème na kadi po na tuna nano base na ngai. Po ceux qui la continuer na yo, ekoya ko bimisa makambo. Bazoloba de gauche à droite. Bazoloba Kali Solo Moko. Zahir TV. Zahir TV Box. Et ça image ya bien. Appui ya bien. Box ya kitoko. Oyo ezana ba plus de 600 chaînes. Ezo sala mama solo ya kitoko. Awa na kati ya Angleterre. Wow! Ezakaka Zahir TV HD. Toroyo na Zahir TV Box. Zahir TV Box. Yangonde kaka. Masolo ya bien. Mission nalingi kotuna ngai ndenge tozali awa toza en direct na émission lokola yo koti na émission yango tolingi kotuna yo soki osotuni base avant obenga biso. Alors osotunaki base alors tolingi totuna yo motuna makambo eleki na Genève parce que okoti ka directement na masolo na biso toza déjà tosala live awa na masolo na biso tolingi totuna yo makambo ezoleka na Genève oyo makambo ba opposa na biso basali na Genève est-ce que ezali trahir peuple ou bien ba trahir peuple te? Trahison totale vraiment. Trahison ndenge nini ba trahir peuple ndenge nini ba monique bon na place publique moyen le bagnon faisait donc il fallait qu'il ait le bagnon sommet dans la place publique mais ce qui est monsieur ça pour combien d'étapes on a benga les suite dans le bas vraiment pour les nyonso. OK to kati yo continuer nano ko tuna base na yo comme ça biso toza na live soki to sisi to ko benga yo to yeba ndenge base na yo lobi. Allez ciao ciao. OK alors bande kunangai to tuni déjà tozui déjà batumi balé oyo batuni ba base na bango po likambo nyonso il faut to tuna base mais lokonga na za ko pointer est-ce que ba trahir peuple ou bien
nzambe nde alingi ki atia bango désordre bongo po balingaki kosala complicité moko ya makasi oyo ya koteka lisusu Congo 3000 fois. Ngai nayebi te bo raisonner nano na place bozali bo étudier nano soki ezali ndenge wana ou bien ezali ndenge wana te po nga nazoluka kaka natuna nano batu toyoka mwa likanisi ya batu soki balobi nini pona makambo oyo en tout cas tokotika ngo ndenge ote tomeka na okotuna bandeko mosusu soki bakoloba ndenge nini po toyoka bango po nga namoni ezali nango trahison te batrahi peuple te peuple bobanga te tobanga te tozali na nzela ya malamu ozomona zela toyoka nano ndeko na biso mosusu awa soki akozwa biso soki azwi biso te. Allô, bonjour. Bonjour. Ah, ndeko na ngai. Avant oloba bonjour, est-ce que otuna ki base? Tena tuna déjà na tuna. Base, base na pesa na bonjour. Alors, dikabote. Loko les habitudes, okotuna base ata na sima tango sisi kosala signature. Ah oui, voilà. D'accord, comme d'habitude. Gana lingina tuna. Pona ebiso ke toza en direct ya Zaïr TV. Na lingi kaka na tuna na yeba. Est-ce que makambo eleki na Genève oyo ba opposant na biso basali ba trahi peuple ou bien ba trahi peuple te? Bon, selon les uns et selon les autres. Bamuso bazomona ke bazana droit ya kosala yango, bamuso bazomona ke ezali trahison. Mais devoir ezali sikoyo na peuple. Peuple ezali oyo azelaki, oyo peuple alobai ke mbalo tomoni maturité na batu na biso totiaka motema pona espoir oyo toza nango pona lobi. Donc, sikoyo est-ce que likambo yango ekokende liboso to ekende liboso te? Ba oyo bakendaki est-ce que bazala na raison to bazala na raison te? Ba oyo batikali bazala na raison to bazala na raison te? Ndenge tolobaka oyo ko justifier nani raison ya ba les gens comme les autres bazala siko finalité ya likambo banani ba aboutir na fin na bango. Mais avant to kende tolandaki discours ya ndeko na biso Félix Tshisekedi Tshilombo alobaki boye Bemba Katumbi ye Fayulu Muzito na omususu nani Matungulu bango nyonso baza mutu moko oyo akotrahir peuple akozwa likama. Nayebi te soki yozo comprendre essence ya likama. Lobaka on a landaki yango ezalaki na meeting na bango je crois na triomphal quand bazo présenter justement plateforme wana ya opposition. Likama na ezali mokano na bino peuple, je crois phrase na ezalaki yango wana. Likama na ezali mokano na bino peuple. Maintenant reste à savoir place wana est-ce que base na ezalaki te ezali te ezali ba base batu mosusu ezali ka population ya bongo parce que trahison place wana ko intervenir sur base na ezalaki wana ba cadre ne bazalaki wana seke ba yeba ki donc bazo solo. Bon sikoyo po ye alobi boy ba meri mbondo bokabwa nyonso ezali déception. Bokabwa nyonso ezali déception. Bosikoyo na déception wana balobi ba meri mbondo oyo akotrahi peuple akozwa likama sikoyo ndenge bakei na ba opinion moko différent. Ndeko na ngai na okazo nano na komela mbondo ezaka bololo ezaka nini oyo kosanza mwa vaki koma na sali bongo osise ko ate michopo ava c'est oubeli depuis madai cocotte à la bungongo. Non, au sein de la vente, qui est la Mongongo. Mususu ezali kone limweka di michopo. Mususu ezali ke fani na kati etikali pe libela otende cause. Bon siko ça n'est pas mononi ni ome. Bono wa ba cheki sikra lo.
Ok, nazala minute loba ya suka po nazala minute te comme ça ce temps aussi ça otuna base na yo. Bon, problème égalité. Donc oui qu'on se cadre cela parce que nous il y a une situation à Congo et comme le col des fois comédie toujours c'est parce que c'est vraiment d'abord il faut comprendre que banner et ba congolais le col à biso et comme qu'on soit la pas chimique qui veut me répéter donc quelque part na biloko il faut trouver là en côté mon côté où il faut que ça faut dans ces détendre pour continuer les sous bitumba yango mais n'empêche donc oui qu'on perdre cible na bisoté donc qu'on perdre nani objectif na bisoté l'objectif ezali que peuple congolais na ngonga o azo souffrir peuple congolais na ngonga oyo azo kufa peuple congolais na ngonga oyo akomi ndenge na lobaka sous talon dessous le talon ya mutu nyonso na mokili donc il faut peuple congolais batu batelemisa liboso badivergence oyo toza nango kita ici et là ezala na intérêt ya congolais parce que partout ozala jamais na nini moko mais soki botie objectif moko liboso na bosolo bokende nango ntina ya suka ozomona donc eloko biso congolais tokomi nango na ngonga oyo yango wana oyo azokotia intérêt na ye ou bien aza kotia objectif ne privé liboso ya Congo na ngonga oyo ezali mawa mingi ezali pasi mingi mpona moto wana oui parce que avant kutu tosolola na yo nalobaki na ndeko moko alobi soki bato basangani eke baza liloba moko baza na boyokani ata kutu ezali na nzela moko ya kosala mabe bakoresir na likambo wana ça dépend de objectif ici à sacrifice justement aussi ego na yo olongoli otie oyo intérêt à batunyonso voilà surtout le peuple donc mutu na mutu faut longola égocentrisme na ye alongola égoïsme na ye alongola intérêt na ye à se sacrifier pour l'intérêt à peuple parce que Congolais azo mérité plus que ça. Na kosuka na koloba wana Congolais azo ko mérité plus quoi azo ko vivre lelo na pasi na bonyoko ami na boumbu. Ouais, nous on azo ko profiter na malheur ya Congolais azali Congolais té. Ya solo. Na suki wana matondo mingi. OK, to se to pesi ota otuna base na yo. Comme ça, tu connais ok, bye bye. Bon week-end. Voilà, bandeko nanga. De ezana batu mosusu baza ko souffrir pour na ba problème oyo. Vraiment batu baza na pasi na kati ya motema. Po tozomona, omona makambo su tozwela ngoneti na blague, mais tango ekomi na makambo ya boye. Soki boza uni ata likambo na bino ezalaki mabe ndenge nini okomona bokoresir nango mais oyo ekomi ke boyokani boye après quelque temps ezali eloko oyo baza kojouer na biso po totikala na kati ya distraction wana et baza kojouer na biso moko te baza kojouer même na bapoliticien na biso oyo bazosala ba acte wana po totikala na position wana yango ezali likambo ya kosekate ezali likambo ya nini te mais tosala yango na baaventure parce que niveau oyo bapoliticien oyo biso totiela motema bakomi nango de tozali su na choix te mais il faut tozwela yango kaka bwe tosengaka mokolo nzambe akoya nzambe aya kosalisa biso mpo moyen ezali lisusu te zela toluka motu mosusu peut-être tokoyoka lisolo mosusu epa na motu mosusu oyo et peut-être akolobela biso nini ye akoloba nakanisi tomeka nano ni moto mosusu vraiment bandeko na ngai tozwa makambo na sérieux tolongola ba blague tolongola makambo oyo tozosalela namoni moto oyo atuni base te alors moyen tozwa ye ezali te tokende pa na bato mosusu mpo tokoka kozwa bango bapesa biso mwa likanisi po toyeba eloko nini oyo tokoki kosala bandeko na nga ezali jeté vraiment nayebi te soki tokozwa ndeko oyo po eza kosenga ke tomeka po na kosala motu normal vraiment okoki osala ke
oye o décider likambo soki omoni bato mosusu bazalaka ata décider likambo ba vrai vraiment leader bazalaka soki a décider likambo eke amoni ayi allô oui bonjour papa allô bonjour papa est-ce que nalingi na tu no likambo oyo avant solo la nanga otunaki base Dekolaga Richard namoni pardon namoni nalingi kotungiso mingi te po naza en direct na émission mais émission yango tozolobela likambo oyo eleki na nini na Genève est-ce que makambo esalemi na Genève nayebi te soki olandaki ou bien olandaki te de makambo wana est-ce que ba trahir peuple ou bien pesi quand même go moko e pas na peuple non mais tout le monde est bon pour on a musala il ba président nyonso wana ba leader avant ba kende kuna parce que là kina na base na bango indeke papa akoki ko bima boye akende par exemple akende voyage par exemple la Kisasa aipsa mo cité na ndako ezala raté loba ke afrodi ou bien kena na mbanda voilà donc on a deux voyages on a bien voyage papa avant akende voyage alors là la maman na ndako puisque ça base parce que loli esili bon kende malam bon nyonso okuta kuna yebisanga bango basololaki na base na bango avant bakende bayebaki makambo bayebaki kolbate bazala bazali nkoro c'est suite tant bayo komona nini wana ba signature wana batu na bango tala bien Tshisekedi asandimaki ne makambo tout batu na bango bayo surtout garçon ezana wakatsa na Canada yem to déclencher makambo nyonso wana ok garçon ya IDPS IDPS de bayo mona babia eloko ezana ningo na kifa retirer signature yende kutabanda makambo wana ezana ba internet wow il faut pas retirer yango tango yeke na kisasa peut-être babengi abido yo koma ndongo sa oh non retirer git parce que même ce que tali position azo lobela ozo mona kaka ke ndenge tolobaka na biso awa na Angleterre ke body language voilà vraiment mutu azan afandi vraiment na chaise na été asimbi mutu azo kwanta mutu alobira ozo mona kaka mutu moko eza yete voilà donc bon tout va qui va trahir peuple voilà mais na raison bango ba pesi ke suite ya nini complot le kaki wana est-ce que raison wana eza vraiment valable non raison eza makambo ya comploté raison ezalaki ke Tshisekedi nde moto akozala président soki na nini wana na conclave wana bakende so balobaki non bon tomoni kaka Tshisekedi azali nde makambo nyonso eza te oui nde makambo nyonso eza te est-ce que eloko nga naza komituna est-ce que nini IDPS bayebi kamere te question wana na mutu na ngai eyaki à plusieurs reprises est-ce que lelo IDPS bakomi allié na kamere mutu babengaka ye bakamere yo bakombo ebele est-ce que bazomona te ke baponi nzela moko ya mabe bango balanda nzela na bango mais en tout cas ou bien caméra aza ko s'accrocher na eloko moko mais en tout cas soki kombo ya Tshisekedi bimaka oh non Tshisekedi mutali soki porte parole tout ça ole makambo nyonso ni omona ngote mais ngana ngoza assure que même soki kombo ya Tshisekedi me caméra a retiré ki signature na ya parce que na moni on dirait azalaki na position wana kaka omoni te oui, il y a un vote en 2011 et la élection en 2011 a se retiré qui kaka il y a un mutuna bango ayebi makamwana ndenge kana donc c'est que va tromper nga ba te mon frère tango kende ko za ko solo la na base na yo
base bayebaki ke bakokota kuna pourquoi les bandeli balaka base balonda kokende te base eyebaki makambo nyonso wana bakosa bapeuple te base eyebaki n'est-ce que bazotrompe peuple ke eyebaki te tout ça makambo eza comploté eza lokolo osali likambo non eza montage mais oyebaki eza likambo solo. Bazoloba de gauche à droite. Bazoloba Kali Solo Moko. Zaïr TV. Zaïr TV Box. Eza image ya bien. Plus ya bien. Box ya kitoko. Oyo eza na ba plus de 600 chaînes. Ezo sala mama solo ya kitoko. Awa na kati ya Angleterre. Wow! Eza kaka Zaïr TV HD. Toroyo na Zaïr TV Box. Zaïr TV Box. Yango nde kaka. Masolo ya bien. mission nalingi kotuna est-ce que pona yo vraiment raison nini omoni vraiment ke ndenge tozali awa toza en direct na émission lokola yo soki foni na niveau ya yango tolingi kotuna yo soki osokiri base avant benga problème ezalaki eza wana soki na émission na alors lokoso tunaki base alors tolingi totuna yo motuna makambo eleki na Genève parce que okoti ka directement na masolo na biso toza déjà tosala live awa na masolo na biso tolingi totuna yo makambo oyo ezoleka na Genève oyo makambo baopoza na biso basali na Genève est-ce que ezali kotrahir peuple ou bien batrahir clé to point clé yango wana soki azalaki candidat nde makambo nyonso eza te yango sikoyo parce que ntango asinyaki akokaki koboya kosinye po ye andimaki yango andimaki conscient azalaki conscient aloba teke bakosaki il était conscient azalaki conscient ke na likambo ya sali asigné po bakotindika yo te osigné te. Alors pression solo le sur la base ba moni ke on nommé na ba nommé il fallait pas y être dans la bien même la déclaration dans papier non il y était il fallait tout y était ozomona te mais parce que ye moko Tshisekedi alobaki yango na meeting na ye alobaki ke donc tolingi pression ya bino ba combattant te ya ba parti yo soki moto aleki voilà. Mais pourquoi est-ce que vous tombez dans le piège wana? Ils ont piégé. Ils ont piégé, papa. Ils ont piégé. Pour le bas qui a tout la pression à binoté. Tant aux autres, aux assure que tu vas signer là-bas. Tu vas signer. Tu avais signé. Ah, voilà, de kunanga nazo tatoza na musala. Tuna na no base na yo et comme ça base na yo et kopé c'est sous réponse mosusu. Merci ba. Boni sir. Olobi? Bon, oh voilà to solo na ben moi après to solo la parce que oyo les animaux mosusu. Voilà. Allô? nazana no na kati na life donc nalingi te nakotisa yo na kati na life na biso parce que yo tuni nano base te yango sikoyo soki okoki kozela muke ou bien loba kaka na yoka mais ekota na nini te ok alors zela na tia yoko na connexion pour batu ba yoka eloko yo zoloba allez avant
pas que le bateau peut mettre bateau que tu peux retirer malobate pour bas système pour retirer signature ils a bien été. OK. Lo yebisa nano biso exactement pour tango Félix alobaki kuna avaba kende élection apesa ki meeting en public. Alobi ke ezali te boti abiso pression kuna toko kende biso nyonso biso seti wana toza mutu moko soki to trahir bino tokozwa likama soki nini poto meli mbondo a partir ya lelo sikoyo ndenge nini ezali trahison ou bien ezali bon donc ce qui a le baki bongo c'est qu'il y a déjà na kata likama ça déjà na kata likama pour trahir déjà bon problème est vraiment na mukuse tongi ko le bakaka kié erreur moko ezali na kata IDPS parti wana je ne sais pas eza provincial ya Kasa oriental ou bien ezali national parce que baza ko minimiser vraiment musala papa Etienne Tshisekedi asala ki makasi bazwa ngo balongwa ngo na national ba comme ça ngo provincial preuve ane ke likamu mukeso lobi pona Félix c'est balu bakita attaque alors to moni ki akoki biaza la gouverneur ya Mbujima alors akita ko poser candidature wana atika makambo parce que y a dans maternité dans un niveau nationalité yé na ba mitana c'est ça le problème voilà mais nandenge asali wana de ndenge yo lobi ke likama déjà likama wana to sala ngo nini est-ce que ako réparer ngo